Agite boye na obiya ndenge na nga sikoyo nde naza agite boye nazwa mobali na yo ata apa pasteur na obimisi ba verset biblique oyo ezalaka anterieur après apocalypse oyebi après apocalypse ba verset mosusu ezalaka oyebi eh, oyebi no ngwenga te eh. me bino oyo oboti akoma mpe lesbienne sikoyo otieli poison pourquoi yo batielaka poison te mais no batielaka nga poison te omoni nga kokoma boye eza lokola accident yo so fana na remo omoni 20 accident elandani genou ba accident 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 se ekomi baosala na nko ozoyoka nga akomaki boye eza par accident bafuta pede nada yo nde ozofuta ye mais ya eboso nakutani na yaya na concert kutu mokolo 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 kwa wera obeta concert matia enlever les rideaux kofi ava beta concert enlever les rideaux nga mpe nazala jour mosusu omona mobali aza te ya nabeti ata enlever les rideaux mwa tata mwa bongo bongo ta motema mabe ya yo omona makambo zemi ma liboye koma ovimba boye nasali fausse couche to mpe mpona pia bato kanda baresponsable baotala baviole nga na théâtre yango nga na moto akanda mokuse e mungu ni mwema nada nde makambo Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Bonjour et bonsoir na bandeko nyonso balandaka www.congotemperature.com. Euh, là je tiens à remercier à ma boss Rosette la fleur d'Ambou Babi, euh, mère azalaka sociale, mère chic, euh, la classe la noblesse appartient à lui, mère osolaka déjà bien et pas non déjà là la pongi parce que makambo nyonso eza déjà bien. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka www.congotemperature. Là je tiens à remercier encore la team Rihanna top modèle, la reine d'Angleterre Anna Stella, maman na Marcelo, moninga ya Jenny, moninga ya Mariam Irène Shira, motema ya Jerry Bush. Pourquoi pas Aminata Meta Mbuyi, maman na Debo et offerte à depuis France Lema, Brigitte Kabeya Kabeya Ston, maman na Nathan Mosa Pembe depuis France Lema. Nde kaka tolobaki Congo température eyelaka bino ba émission moko bien oyo bino moko bozalaka desi te. Lelo toye ko kokuta Pede Nada, Pede Nada na kati ya na kati ya préparation na ye ya film oyo eza déjà ba publicité nango déjà ezoleka, makambo ebele ebele ezoleka. Tokofanda nde mwa moke tobeta nde mwa masolo. Pede Nada, bonjour. Bonjour ma copine, boni yaya? Bien, boni santé? Oui, santé onka boye, naza deux fois à l'aise, deux fois mal à l'aise, lokola mwasi auti obota omelisa, na lokola mwasi moko auti oleka na étape ya divorce, na lokola mwasi moko auti okutana na ba problème très sérieux na foyer na ye, yango mikolo natali ba, ah, ba, ba, ba le passé na nga, ba présent na nga na ba futur, na mélanger mikolo na omibenga Mungu ni mwema. Eh. Ah, donc kombo, donc kombo elongo nango nada. Eh, te, mikolo Mungu ni mwema. Nada Mungu ni mwema. Eh. Sikoyo préparation ya film no eza ndeni parce que toyokuta awa na bato ya minene oyo obengisi na film no nada, il faut ozala makasi eh? Mais oui, en fait ndenge noba kaka toyeba monene na nzoko na mongongo te, toyeba monene na nzoko na matoi te, toyeba monene na nzoko na quantité maso totali nzoko tobi non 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 nzaka nzoko kilo so aniati likolo mabele eningani ya lokola nga nada monene na nge eyebanaka na misala na nga oyo nada alobaka baoba non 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 cette fois-ci Mungu ni mwema alobi oyoka neti film na osalisa fayeka nabenga banzoko nake na, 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 na antilope wapi Pakimela Oza makasi te nga na makasi su te nalemba da ozala makasi nakoma fatigué ba ba détaillant nde bazala makasi nga na grossiste ti grossiste da aseki makasi ya na kati. Merci beaucoup. Nado sekisaka makasi, merci beaucoup eh, bato nyonso bolanda biso. Bato. Ah, merci. Nada, namonaki yo na na film ya président Caleb. Elekaki bien. Oui, film ya président Caleb elekaki super merveille. Yango me ba vie nango mpe ya likolo. Nada na kati. Which nada eya ba film ya ba boring te. Eya film yango boye te moto atali bo amona ke nono film oyo eza na boring. Boring bolimbisa nga bato baoyeba yango te eza ko s'ennuyer eh. Eza film moko bato ba s'ennuyer te so baotala. So président Caleb lelo film na ye na kati ya YouTube ebimi na 5 sur 10 ya nada ebima na combien? Nde mosala makasi na ya nango yango wana. Nde soki so président Caleb sur 10 na fumba mwele eloko ya makasi. makasi wana ezwi 5 sur 10, nga naobunda sikoyo nazwa 7 sur 10, naleka ngo ata na dépôt ya exercice, hein. Bato baotia bafilme na bino na ba na ba na ba na ba na ba internet, baotia bafilme na bino na ba YouTube. Président Kali bapesi devoir, hein, azwi nada akoti na filme. Yoka nti eza pede kiswampala to pede kiswampi nada mtana na fuma mwela. Mais namoni mpe nzela na filme na yo okota mpe président Kaleb ozala na kati. Président Kaleb a grossiste, malheureusement papa Kaleb aza na Kinshasa te, a na poto, a na Kini te. So azali na Kini na ngai na bengi ajoua bien makasi, ejoue lino excitanga. Président Kaleb ojoua bien, pardon, ajoua ne bien. Merci beaucoup Nada. Tomoni obengisi bastar ebele ebele oyo bakota na kati ya filme ya PD Nada. Yo moko oza producteur to na nsima na yo bato ebele bazali? Productrice. Productrice, pardon. Oh mutu ya ya, les premiers de la classe comme ça azwa zéro, namoni lokwa na kuna ozwi zéro. Donc pour dire quoi, nga mo nde na boye, advient qui pourra. Oyo nyonso eya, soki s'agit nga mo nazala productrice na ozala mpo naa na basoutien, nga nakoka na soutien pamba te, naa na soutien na bigini nyonso ya na kati. Oyoka nde oyokaka yaya, mobali oyo aza mpiaka, mobali ya mpiakere na mwasi oyo mabele ekweya, bango baye bazalaka na problème moko, ye problème ani ya soutien. Mobali oyo ana eloko taa na besoin basoutenir ye, mwasi oyo mpe mabele ekweya azalaka na besoin ya soutien. PD Nada elingi kolobaka PD Nada aza na mposa basoutien. Nga naa na besoin soutien, naa na besoin soutien makasi ya ya, naa besoin soutien. Obike sans soutien moyen te. Mabele ekweya ti nazanga soutien, nangi basoutien boyo soutenir film oyo à ne pas faire. Bato mosusu bayebisanga: "Nada, pourquoi yo bokoma PD?" Nayebisa bango: "À ne pas faire." Nayebi ke eza à ne pas faire. Yo na conseiller mibali mosusu bokoma lokwa nga te. Nga da nde naza boye na lokwa lipo ebima futi na boulangerie. Ozoyoka mama na nga so atali nga alelaka. Nayebisaki mama kolela mingi te mpo mama biso mokomisi ayebisa nga na dayeka na ofanda obiki nasala perte ya obota mwana nga akoma lokwa yo, après akoma PD na perda mwana. Nayebisi mama eza perte te, zala nabota mwana nazongiselo mwana o. Ndenge nafuta ya balingi nafuta mutu eske esesama nde makambo. Donc mama aboti Nada afandisi abike nasalaki erreur. Abe asali erreur, ngai nayebisi aza nakobota mpe mwana nanga mobali na futi. Mais ozala mpe na mwana te? Te, na bana ya basi mibale. Na bana basi eske papa mo mokomisi ayebisi nga na bana basi mokomisi moko atemi abi oyo akomi lesbienne na obi na obengi nafandisi ye, nalambeli ye mwa fufu, mwa fumbo, mwa likaye batia poison, ameli akende mwana kobeba nga na maboko na nde nini. Sikoyo mama oyo aboti Nada alingaki kutu te yo moko mibebela na ndenge na yo. Sikoyo pourquoi pas mwana oyo oboti akoma mpe lesbienne? Sikoyo otieli poison, pourquoi yo batielaka poison te? Mais no, batielaka nga poison te. Omoni nga kokóma boye eza lokwa accident. Yo so fana na remo, omoni 20 accident elandani genou, baaccident, accident, accident, se ekomi baosala na nko. Ozoyoka nga akomai boye eza par accident. Na baka nyonso exception ezalaka yaya. Nde nabotama boye na lokwa na facilité. Batata mosusu omona tata mo bazala nde na mbongo taa na temps oluka mwasi te. Biso bapedi tozalaka okozwa nga mpe na suka na raisonner ata na transport. Oh. Oyebi na nga te, biso tosalaka bongo. Mpo bafuta pede Nada, yo nde ozofuta ye. Mais yaya boso nakutani na yaya na concert kutu mokolo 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 kwa Wera obeta concert, matia enlever les rideaux, Kofi ava beta concert, enlever les rideaux. Nga mpe nazala jour mosusu omona mobali aza te ya nabeti ata enlever les rideaux ti mwa tata mwa mabongobongo kaka mwa bongobongo en attendant ezanga te ya. Merci beaucoup Nada. Tozonga nanu, tozonga nanu à ne pas faire, à ne pas faire, hein? À ne pas faire, film ya na sika, à ne pas faire. Bato bautuna nga à ne pas faire nini? Idée wana eyelaki yo ndenge nini? Bon, au fait nafandi natali nde na mwasi monene boye babenga na bafilme ya bato ebele, bafille baninga na basi bakobenga nga: "Non, Nada, yaka kota na filme na nga. Nada, sala boye, sala." Naotia mpe ba implice nafumba moela na joue lokwa nasuba na bilamba. Nakenda na filme Aleketu na joue na bima kuna en pleine. Oui, film Aleketu yango ti lelo ekomi no na niveau nini? Wana ye question otuna producteur, tika Eleketu nde producteur ti. Kasi etake yo ozalaka na ye, oyebi ke no tosalaka ne filme, bosolaka na ye te? Te, au fait omoni makambo ya mosala ya makambo ya mosala Leketu tomonanaka, toyebani, tosolaka bien, mais makambo ya filme ni quand même nakolandela te. Entrée oyo ekota na kati nga tosolana Leketu na tona filme apesaka cachet nanga nakomolandela so ekota mokoni ya lokwa camarade no mo bo abalani na mobali moko bokoma ofandisa bango na baréunion bobota mokoni. Est-ce etali yo? Tali yo te, edépendre kaka na likimbi na bango ndenge ekendeli. Ozoyoka yaya? Merci beaucoup Arnold Mukendi, Arnold Mukendi, mon cordon babi yo nde makambo. Merci beaucoup Ari Mutetela, Ari Mutetela, motema ya mama Ladine. Tokontinue kaka na Nada. Mais Nada, oza na problème mpo totala YouTube, tomona bafilme ebele ezokende. Est ce que Nada ekozala? Wana bafilme epolapola, bafilme ya YouTube epola makasi. Sumambo ela mpe epola. Mais yaya na bi boye makambo nauti oloba tout à l'heure, nabandi kocomprenaki or que comprendre no te. Omoi fuma mwela ya exercice, ozoyoka ya exercice. Nga sikoyo nalingi napesa devoir à domicile. Nyonso ya makambo eza important na classe. Mwana so opesi exercice, mwana moso opesi devoir oyo eswisa bana mitu. Mpo nga asaka ndeni so neti naosala film, mona obi te devoir à domicile ezala nini. Mwana aza na intention, papa ake osalele, fo napesa no calcul ya makasi, ecompliqué na tata ya bango, atuta ata mutu na mie mpo réponse ezwama te. Ya lokola napesi mwana calcul na papa bango mpo aluka tiele baréponse, esangisa sikoyo papa, esangisi mama, nyonso moto akotieli réponse te. Nde makambo ti. Soki okoyebisa biso na film na yo, bastar nini oyo obengisi, oyo mpe bayambamba moko invitation na yo na facilité? C'est une très bonne question. Normalement, moyen natanga bakomba bastar yango eza te, parce que bafilm ebima mikolo oyo ebele. Oyo oyoka moto mosusu abi i Nada aza visionnaire. Donc nga naosala film, nabosani obenga moto aboye, Nadaki okundola moto aboye. Nga mpe nabenge naobenga naotanga bakomba bainvité na ngai te. Nyonso eza surprise, mpo bato mosusu batuna: "Nada, ozwa zemi?" Est ce que ebiki na film wana naozwa zemi? Oh, ya so. Naokangama, nazwa ma test ya grossesse, nasali mpe test en pleine film, batali mpe boye, nazwi zemi. Libumu mpe evimbi. Libumu evimbi yaya. Et puis mpona pia bato baotala kanda, nalongoli zemi wana. So nalongoli te, nasali fausse couche. Nga na moto ya motema mabe ya yo, omona makambo te. Zemi ma libumu ekoma ovimba boye, nasali fausse couche. To mpe mpona pia bato kanda, baresponsable baotala, baviole nga na théâtre yango. Nga na moto akanda mokuse e, Mungu ni mwema. Nada nde makambo te. Merci beaucoup. Nada nde makambo, Nada nde makambo, Nada nde makambo. Expérience Mesu Badimu, Expérience Mesu Badimu depuis States. Ah, Ousmane, Ousmane, Ousmane Badimu, Ousmane, Ousmane Badimu wana ya palais, ya palais. Ousmane Badimu, Ousmane Badimu, tozaka na pede. Nada, Nada nde makambo. Nada, toyokaki audio na osalaki ke oyebi ke match ya Léopard epesaka kaka pota libumu. Soki ata Léopard ebanda obeta na terrain na lipango na bino, mais olingi otala yango te. Ah Nada, ata yo. Makopi oyo na biso oyo tokende epai, tozonga epai lokwa baleopard na biso wana. So toke, tobai na mikolo Adam na Eve balia mbuma, mbuma yango ya pomme ya pamba ya lokwa baliaka orange, mais ta souffrance euta na orange. Boso balia pilipili. So sikoyo Adam na Eve balia pilipili yaya, bazwi ma pilipili ya kobweta, balie na bantongo tozali. Otamboyi, obeti libaku, motu ekwei, otamboyi bembuma miliso elongo, mpo mboka ekende mbutu mbutu makasi. Bajoueur na biso ya Léopard yango, na conseil ya bandeko na basi ya ata yo moto wana po toza diaspora, ozala na souci ya mboka, kotala match ya Léopard te, kotala no match ya Léopard te. Oko neti nga neti wai namona onzo Léopard moto ebimisa yango na monde atie wai, onzie batriche yango epai ya biso. Omoni elo ezala so borate bi bosimbi motu, onzie eute na Congo, mpo biso nde bakona yango. Tozala match moko, toza na 500 wai, omona bi ekotika moko. Tika oloba boye te, mama. Ama e ya na subi na. Totala mpe bamatch ya baCristiano, Barça, Real, tomona mpe so bawai. Kokoma te wana, bagrossiste bazala de wai, omona 20 bi ekoti. Ah, biso tozala na 500 wai, mais bi moko. Et puis bi yango tuna ya nini edendai boye, joueur atieka motu na erreur. Merci. Elekai na joueur atika motu apama, donc akimeli yango ata yango ngaba nayebi te. Nada, na mona okolo komo chrétien, joueur na biso, Cédric Makabu, po ye moto abeta biloko wana. Baka gol te, baka gol, baka gol atia babi yango na obi te yaya. Baka gol atia babi na bamatch ya bareal, ya bareal, babarcelone, atia babi. Sikoyo na babi etieli ekomi ya bacongolais, ozoyoka? Atie sikoyo na style bacongolais batia, mpo congolais azala nini? Oke, balo ekimi, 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 yanga atia likolo, ezwi te, me balo ekoti na poto. Donc nga mona babia na moto atia yango na pasi moki mbanga, ayokeli biso mawa, abi natielaka bano ata bia kuna te. Mwana semi te. Babi mikolo mwana semi lobi, babi ke o match alobi, ye moko honorable mwana semi akozala na kati ya stade. Biso oyo tobanga. Wanga mpe na obuka ata te nzeta mbila ya 4 tati ya ndika ndika, eza kaka ndika na terrain, ndika na terrain, bambango eza wana. Tunisien, yokange esika oza, kima. Omoni taomona ntima ezwi makambo oyo mpo wana oncle na ngai. Ya solo. Oyebi na nga te na famille élargie. Omoni oncle na nga nda ozala na terrain, makambo eyinda. Sikoyo yaya, tozala na odindika ya pamba. Sikoyo wana ezala 4 nzeta mbila yango lobi na stade, naolata kaka kupa mokuse na mwa soutien ya na mabo, mpona ezala na facilité okima, mpo mame mame ezanga. Oyebi olata nini? Soutien kaka na kilota mokuse. Nada, tika boye ko. Bato minene boya na bato mpe mboka na mboka eya. Bato minene fo bamona mpe bilo ya minene ti. Ngai nga sikoyo moto ya monene amoni mpe lo ya monene, ye mo abi mboka mpe ezala na bato ya minene boye. Ye toyokisa mboka soni te. So nazwi mwa Tunisien na nga, mwa Tunisien na nga, on sait jamais. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Lobi na osalela na stade ya na omangele kaka kuna. Nyonso makambo nada nde Mungu ni mwema. Makambo na oloba, kopi na amini na Black Shoe ayebi. Adios Alemba, mwana poto na kati ya Kinshasa, mwana Kinshasa na kati ya poto, parce que position eyebana te. Eh, tonto film film abenganga Adios Alemba, azala na poto to azalaka na bitala ye bien. Oyo na comprendre, azala na États-Unis na opi pembe nokufa bakundu alingaka ne okee te, oyoka nyonso makambo eh. Merci beaucoup, merci beaucoup, maman Rosette, la fleur d'amour, hein. Ba mère moi sola bien. Olingaka nada nada yo, maman Rosette alela fort. Rosette, napesi yo mbote, maa Rosette. So banda omona nga te, maa Rosette la fleur d'amour, na nauta obota mwana liboso, nabotaki akokisi da 4 ans, baye nte nauta osala fausse couche ya misato. Ye wana kaka mingi te, bomona ye naza mwasi yaya ere mona ngaka naovivre na mobali na honore mpe nasimbi mwana na maboko. Siko nada olongoli plainte no kabelo oyo tie lox. Eh, au fait eza lokola mutuka, moninga otuna ekotaka combien de vitesse, ekendaka ti destination nini. Wani ya makambo na ngai yaya, eya bagwa mobali nanga. Nada yo mpe oza makasi na suki, mais eza na basi mosusu baokata basuki, mais nada ayebi kaka olutter contre bino. Yaya, mwasi napesi kaka conseil ya kokata suki pa apamba te, okili somo te ya te nosala yango video likambo boye. Conseil moko topesaka bafi wana, makambo ya video yo na obi boye, ere Mungu ni mwema olance film na ye, bamami bling bling boya mbangu bosomba, ozoyoka, parce que mami bling bling aa na surprise moko osala na mboka oyo, aosala mpona ye te, mpona famille te, mais mpona mboka. La reine Anna Stella mpe la fraiseur, mama na Marcelo, aza mpe na surprise aosala na mboka. Reine Anna Stella, obenganga te la reine, est-ce ezalaka vraiment ya lokwa nada siko asoli na la reine Anna Stella, obengi te, est-ce ezalaka te? Makopine entre biso mbaye tosola vraiment mpo ani bino bato ya mbongo bozala na mwa lolendo boye, biso mpe ezalaka ne lolendo te, ya mikitisa. Omoi biso mpe bazangi, toyaka na elo mo Nzambe atikela biso, tozanga mbongo, tozanga mituka, tozanga mapango, yebi ni munoko etilaka te. Lokola nada. Yanga akofanda maboye, yanga akofanda boye, nalie te ndeko na mwasi banda ntongo, mwa likayebuka ya pamba na mwa kwanga nalie na obata meso na bimi. Onada azwa 100 $ na obanda sala na onu nakei na wapi, ebopianga te niveau na oyina oyaya ata na tie na bongo yo avoka ebwakelanga to ya obwaki esunga baleki no na ndako. Merci beaucoup, merci beaucoup. Namoni message ekomela Anna Stella, la reine Anna Stella la fraiseur, moninga ya Mariam Irene, moninga ya Mariam Irene Shura, basera na basolaka bien, Mariam Irene Shira. Neti Mariam Irene Shira, ye mpe napesaka mbote na émission ya liboso. Mariam, soki osi obengi, okanisi esani, okanisi obenga mobali na osepela na nga non femme mon boy barespecta makasi Mariam, mais tu peux aussi m'appeler. Pourquoi vous dites en français? Pourquoi en français? En français pourquoi? Moi balingaka balobisa en français. Français nangi ezala na baarticle mo ebatama yango, yoka yoka. Nada nde bapoil namoni. En fait nazala bongo ya nazala fille mo très velu ya bato mosusu, bato nanga nada boni yo mwasi na mandefu na bana fille mo très poilé, nazala velu moka nde bandia. Nzambe amayele, Nzambe abandaka toujours, babengaki Dieu de alpha et d'omega. Nzambe abandaka alpha a ti omega, bapoil na bapoil tina omega, bapoil na bapoil esila te, eza bongo eya ndenge nanga. Merci beaucoup Doni MC ya Magali Pame. Balobi mobali na Switzerland, mobali na Switzerland, mwasi na Kini, donc confiance eleki nyonso. Ah, merci beaucoup. Mobali na Switzerland, mwasi na Kini. Doni MC. Eh, ça va, mobali seke mwasi no à l'aise, tosala yango te lokwa bagarçon apiaka ya yoyebi mpiaka ekomisa bagarçon fidèle, eh. Mobali so aka na eloko to vivre na ye, azala très fidèle ata po akewe so abandolako bebe na se soulager, eh. Mais azwa mbongo. Zanga. Mais azwa mbongo. Ye mabe mpo aza nango te, ozoyoka, azwa mbongo ekóma kaka bebe otemi aplake te mpo yo moto kopesanga mbongo, ozoyoka, ekomi bangala mabe ezala nango bongo tomesana. Mais ye vraiment aza vraiment fidèle na mwasi na ye vraiment. Merci beaucoup, ba félicitations ebele parce que makambo ya bien ezoya. Merci beaucoup, hein. Merci. Oh. Oyebi na nga te. The King Foreman Martial à l'écran national du Paris. Yotila poison. Mpona nini? Kasi mpo réputation omoni nini, nga te na boye famille na esi babaya réputation na bango eza kaka motema lokwa, donc tension eza kaka lokwa match ya RDC, match ya Léopard lelo, réputation na bongisi na famille lobi ebebi mpo ebebaka mabe. So nabebisi réputation ya famille na oyo kaka mama biso afandi, bandeko na nga bafandi, batindeli bango foto na nga. Mais yo nde star ya famille ti oyebi te ke yo nde star ya famille. Ezalaka bongo yaya, nataka nasala bavideo mosusu mona natindi garçon mo abengaka nada nana bezosepesanga na eloko moko nada, natindeli ye ku foto ya nataka sengla pamba, nafanda sikoyo nazo mpente na matiki kwa mosu, nasaleli foto ya pamba abe onada naopublie oyo nasambwisa na bi oyebani naa na bagroupe ebele, nasola na bato, bapublication nange esala bavue ebele, naopublie na biso, ezela patiente une minute, nasalela ye video ya motakala. Na bi publier yaya. Yoka mo eh oh te na bi ozui. Merci beaucoup. Cordon Arnold Mukendi, cordon Arnold Mukendi abi. Nada nde makambo. Président ya ba salopard. Eh, ala président sikoyo ya ba salopard. Nani wana? La finga bato imbécile salope. Wana nani? Ba salopard comme ni Rodriguez. Eh, nde omikandi mutu so ayoki kanda finga bato imbécile salope. Sikoyo président ba salopard. Président ba imbécile ndenge anada. Sikoyo ye président ba salope. Tosalaka dio biso mbale Rodriguez que je salue en passant. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nada, to continuer kana yo. Mais Nada, bino na bino. Nde sila na pasi yo na remarque. Po émission sila. Ezaka to continue to. Mais monsieur za kitoko esila ndenge ata yo. Na lembi yaya eh boni kolobisa mingi makasi. Merci beaucoup ya toli to chite kasi merci beaucoup. Euh, Nada, il faut bisa biso pe parce que bino ba ba PD beaucoup mokufa mingi. Beaucoup mokufa mingi. Euh, oh na moni pe à son âme Kelly auto tika biso grand PD oyo ya ville ya kota partout partout nayebi mpe nada oyebi ye euh, sikoyo eloko nini eloko nini ezosalaka bino bokufa bongo? Eh, nde balobaka kaka na lisese, balobaka malchance ezalaka soki mopepe ye mbangu ekuti ofima olataki robe etomboli robe soki okaleso ya lidusu emonani na se do olataki kaleso ya kotoboka nde lisese tolobaka oyoka do ebimi lokola malchance epa na yo eya lokola bandeko na biso ere tokoti na vie oyo ere tokoti na vie oyo eya lokola donc toza toza so oza pede oya lokola moto moko boye omona na défaut omona na faute na miso ya baintellectuel na miso ya bato babangaka Nzambe, mais faut yo ozala na expérience osalela mosala oyo so ozosala ata mwasi kota afandaki aloba non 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 oyo aza mwasi lobanga nde na omona bien te. Nalongolisa batata bato manete papa afandi aoki ozoloba kota afandi aoki mwa liboko no pete papa alongoli ma linete abi qu'est-ce que je vois, mon Dieu, c'est une fille ou un garçon? Nayebi se papa, tu ne vois pas jusqu'à présent, c'est une fille à tes côtés. Ozoyoka yaka baréalité lokola ndeko na ngai wana auti kokufa. Il faut ya limbisa pardon na kata eh. Yaya rappelé un nsima pardon na en pleine émission. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bape te bagarçon oya bwa bandi omanipule manipule azwa lokwa télécommande osili bapile adépose likwa ya table ozoyoka yaya eh, neti ndeko na ngai wana na biboye pede nyonso keli awa akei il faut tokutana d'abord réunion eza na stade des Martyrs bapede nyonso faut tokutana ozoyoka pede oyo esi osukwama pede aso alipeka koya te parce que eloko keli akufeli nano toyebi te ozoyoka yaya tozo na kati ya sélection wana tosala bapedo faut bazala tout autour ya cercueil. Il faut ozala mwa pede esi osukwama pede olenga asungu ndele te oyo ozwa daa balibanais ozoyoka ozwa daa bacameroun ozwa daa bata libanda mpo keli eloko akufeli jusque là toyebi te. Tokendaki ere baosala keli ere baosala keli eh, nini ere baosala keli autopsie bayeba keli akufi nini. Docteur ana abimisi ngai libanda mpona moto abilobela eloko elinga obima keli akufeli na ngai naganga yango à haute voix or ke bapekisa ye bato baloba ozoyoka nabi nanga vérité babimisi ngai mbamo libanda. Non nada, tu peux sortir. Ngai nabi pourquoi? Nani abengaki yo? Parce que nayebi kozalaka présidente ya bapede nyonso na ville ya Kinshasa. Mokolo keli akufaka nani abengaka? En plus programme eza ndenge na nayoka bazwi programme te. Eh, mokolo keli akufaki eza lokwa baya na biso ya na biso moko pa monene aza mwasi ya musicien aza mwasi ya musicien pa monene ye moto abenga ye nga nada yaka keli akufi na ere na ye nakuti bapede ya saleté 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 batondi liboso ya porte nayebisi ye yaka nabengi na moko yaka yo koma pede poine oyo nabotama boye na bia botama boye na famille na olongwa oa saleté makasi longwa nabengi mosusu yaka o nini o te nga mpe nazala pede siko awa ozosala nini o te nga mpe nazala na bakeli ale longwa est-ce que natali keli a bien ke bato mosusu batikali na bomoi na obi yawe yawe nasambela ya so sotali na 2 Corinthiens 2 verset 2 oyebi bilobi na biso nini eobi Jean ebakisi makambo ebele ebele nazalaki na temps 6 verset wana te ozoyoka yaya nabi te tobima nao nakota boye nasola na mwasi ya musicien wana aza yaya na biso. Nde nani? Te na otanga kombo te mbali na musicien monene non eh, mbali ne pa musicien mwa mokolo ayebani mpe nafai na solo na yaya nayebisi nga non est ce que ebike nde tozoba boye ekeli akufi boye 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 tokenda nini na morgue tomona. Mais conseil na opesaka bapede soin bamisie bakoma oyemba na moto lokola misie akoma orapele ovi na omoka ya bomwasi eloko epesaka mbongo tiango soin tiango soin bakozwa o pa 2 3 4 mibali bokoma obeta esika yango ezokotela mbongo ozobeta yango kara obeta yango kara ondira oyina yango mais mbongo ozotia na poche ekoboma yo ozoyoka eyaka ere ezokota na kobima nango ebima sikoyo na maladi. Ya solo. Na motuka ku batiaka lubrifiant scope bahuile moteur ezalaka ti bandeko na bapede bokokufa lokola basoso et puis na matanga suka na oya ndeka ya keli bino nyonso kara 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 tokufi. Ozoyoka? Oui, ya solo. Heure to conseillaka, nazala so nasala émission na babinga présidente ya ba PD, ba PD bakoma ovimbisa minoko. Omona PD mosusu mbunzu ata na kimbala azali kitoko te, mais na kipe akoti su na kipedi. Mosala ofoza mpe mwa, mwa, mwa kitoko, eh, ata na kimbali. Yeah, eh, baje te, baje te. Tozonga nao nde ya Willy Michel nayebisa ngai nada nalinga kuna kipedi te, zonga mobali. Tozonga nao mandi na boye. Zonga vraiment, ozonga nao kimobali nani. Nde na boye ma na temi siko na kwena bi petit yaka na. Zonga ozongi te. Na ko zonga te. Ya seke na beba makasi. Ah oui. Ok na force na zonga ezo simba te. Donc c'est un peu ça. Ozo yoka yaya. Babilo musu eza nini PD eloko to sa musalo ebomaka. Mosali oyo ebomaka koyanga na loyenge te. Heure mobali aye atiki semence na kati na yo esika ekeyi toyebaka te na nga na bino. Nga kuna kotanga ba jeune ya sec natuna Nzambe ya mwasi toyebi ekendaka na ba trompe ba nini eke ko former mwana ya biso ekendaka wapi ee yaya. Mosali na Nzambe moko ayebisi ngai bongo heure bokufaka bokendaka wapi esika yango pe ekendaka koyeba te. Wana mosali na Nzambe moto ayebisi yo bongo? Ee nake tuna na basali ya Nzambe na papa heure ba mibali ayaka atiki semence ekendaka wapi abi bongo heure okufaka yo pe okendaka wapi nabi reponse oyo. Apekisi yo te otika makambo wana ma ya bino kaka ke. Alakisi nga oyebi nini moto oyo yo mo ozo vivre oyeba kote oke te faut banga tobanga liwa po toyeba esika tokendaka te vieux ya ki pede normalement ba ndeko na nga ba pede nako conseiller bino nioso totika vieux totikela yango kaka ngai ozo yoka nga naza na nga grossiste nakoki kozua charge na bino nioso Ozo yoka yaya na fandi pe parce que naa na batu na nga so maladi ebeti nga makasi nakoki kokufela ata na est nakosi ke eza masasi ozo yoka yaya ah oui neti nde ndeko na nga akufi boye okanisi oyebi na lela eh na lela ba ndeko nde bakomi obanda nga nada boni kolela makasi boye. Wana ba ndeko nde moko bayebisi bongo. Bayebisa nga boni kolela makasi boye nakosa kuna makambo si oyebi kaka biso ba petit nde tozalaka. Mama ee Kelly ee Kelly alingaka te komona moto abela omona Kelly aolia te Kelly ee Kelly banda okufi na otya so eloko na monoko te ya bato mpe bafandi babi akona dabi aolia te namoni bakoti mwa bacharma mpo famille na ye na mwa eloko bakaboli oyebi ke bapesa nga te mama Mosco olia charma kote nazalaki na nga mpe napolaka te Kelly ee Kelly alingaka komona moto alia charma te omona abotoli Kelly ye akomona charma na miso tomona dundi ya na leli mama na charma. Merci beaucoup maman Rosette la fleur d'Ambu babi eh. Nada nde makambo nada nde makambo Mungu di wema. Eh Mungu ni mwema. Programme sikoyo ya ebembe ya Kelly oyoki dejà soit oke dejà kuna omoni makambo ndenge ezoleka. Tozala na pokwa mpo na olala kuna naozela garçon moko boye ex na nga moko boye tozala ne wana pokwa nayebi te nzambe mpe akosala grâce tozongani tozala ne wana topasse nuit ensemble Eh kiti ya libaya eh bongo kiti ya libaya ye lelela yo kwiki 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 leo kuna ezala na Non muninga alali ma camarade na alali vraiment ozalaka na ye alali mais yo olingaka kiti ya libaya. Yaya ebonso ngam na lalaki Kelly anga aboya kiti ya libaya oyebi nao Kelly te eh makambu nionso makambu bonjour papa. Chance papa ye mwa ye ozo yoka yaya nde pe ka emission ekomi okende na suka boye to profiter. Merci beaucoup pesa dedicace na yo mwa numero ya telephone nayebi ba producteur mosusu bakoki oya po na film na yo. Nde papa ayebi nga nakomi okina. Ah te mwa dedicace mwa numero ya telephone. Numero na nga telephone eza plus 243 89 mère H okolisi ba relation hein. Donc plus 243 89 63 211 91 wana numéro na nga nada euh, taka Rachel mwasi ya mwindu mwasi ya maître Guillaume eh, mwasi ya mwindu matai mwa nini Rachel na préféré napesi yo bambote makasi oyebi kasi olobi ka mami bling bling fo mona Rachel so obi Rachel fo mona mami bling bling Eh kaka nde ezalaka eh, nada bato nyonso bolingaka nga boa na besoin mwa eloko na yo esalema mwa makambo na yo fo nalobela anniversaire na yo na souhaite yo parce que nga azala bongo soki obenga anniversaire na yo mpo nasala yo plaisir ate tombe jour mona anniversaire ya tata aboti nga na obete kara eh oyebi na nga te mikolo tobaka bongo yo oyebi na nga te Encore nada na ba sujet olongoli kiswampila na kiswampala na kiswampila esesa bayina nga ba ventre passe mikolo bino Te baloba yango mbala moko te faut bongama eh so na be moi yo na bongami oyebi na nga te donc faut bongama eh wana nde makambo elo mikolo te kokamwa na ndenge ba système ba commune ah mikolo eh yango mpe ezala na temps yaya ka mingi te nauta okamwela bino na ndenge bakomi masina e na subi obi nini Yo mobali na nga kingasani ta mutu alobi aza mobali na nga yeyo banda lungwa ee bongolo taba na kauka na subi na bilamba ezali kaka bongo naokamwa na ndenge ya ba commune mikolo sikoyo nakomi bongo ya yaya yango naobi boye soki anniversaire na yo soki anniversaire na yo. Soki yo ozobala o likambo o boutique d'habillement neti copine na nga mini na black chou la maronne ya copine na nga ah, nayebi te yaya nasala nte nini mini na ye mini na nakumisa lokola bamama Kowet. Mini na black chou, yo yaka na eloko oteka nini, nakumisa lokola na film ya Nigeria Ichoma. Mini na black chou, nakumisa nde nini mini na lokola na film ya na kati américain, ça c'est l'esprit de Goldberg. Mini na black chou ya ka bongo mikolo bongo. Sikoyo copine na mosusu ya nazangisaka bango te, Faustine le plafond de Bundes. Yaya, mieux vaut toi que la mort, parce que la mort tolinga yango te. Ozoyoka, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement, parce qu'au commencement yango nde. Faustine le plafond de Bundes, copine na napesi yo mbote. Ta kaka na la seule et l'unique fille nakumisa bacopine na makasi. Nazala na camarade moko boye, komoni Otawa, natangi kaka komba mboka na boye, otanga komi na ndako ala elongi mabe. So omoni camarade na nga tambuma miso lokola bafini na kingo, tala elongi mabe, me nakumisaki na baka mwasi kitoko, mwasi kitoko. Tonton mo abenga kosala relation na Otawa, basala botawa, atindela ye photo. Garçon abenga nada, namoni ndiro osepelaka te nde tosolaka bien na fc poine. Omoni Otawa bopusa, eh, lesa punda punda leisa wana nde makambo. Merci beaucoup à Mireille Ileka, Mireille Ileka, motema Chama Sunda, Mireille Ileka. Nde makambo. Sikoyo napesi mbote na nga na Ivete Mbi ya Makopa, mami bling bling Makopa, Rachel motema, maître Guillaume Makopa. Napesi mbote na nga na Loris la congolaise, Pamela Musasa, Barbie la grande, babi milu bamwa mokuse. Napesi mbote na ya Willy Musheni, le code mondial, eh, babi plus que toi c'est la mort ya Willy. Eh, napesi mbote na bato nyonso balingaka nga, le cordon Arnold Mukenge, mobali ya pembe, Rems Nushka, eh, babi plus que lui c'est la mort. Eh, bato nani su napesi? Mireille Ileka, motema Chama Sunda. Mireille Leka, motema ya Sama Chama Sunda, eh, vraiment oui, non. Le leader, yende makambo. Eh, Chama Sunda, eh, na nde nini ya bobenga ata baninga. Te na dayo ozalaka vraiment ndenge kolembisele te, parce que azodala mwasi na ye deya Mireille Ileka déjà kanga. Apesa pasi. Te yo mpe. Na poto bo abwaki otya ata bia coup de tête nyonso makambo ti. Eh, napesi Adios Alemba, napesi ye mbote. Et puis papa Os, papa na biso, papa Adios Alemba, ye mpe napesi ye mbote à partir ya mikili ya Mputu. Napesi, eh, Rodriguez mbote, napesi mpe mwasi ne mbote. Serge Bola l'impresario. Bato nyonso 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 napesi mbote. Serge Bola le prinsario, napesi mbote. Eh, nani su nabosani? Eh, moto asuka. Mpe numéro ya téléphone déjà po opesi na nada. Opesa mbote yaya, moto asuka pour clôturer, moto asuka ma na suki. Bongisa boye ndenge nini? Kai ya moto ya monene te, moto asuka na suki ma na kombono, nasuki kaka na kombono daa, na suki te. Merci beaucoup, merci beaucoup maman Rosette la fleur d'amour. Plus 243 89 63 211 91. Merci beaucoup. Merci beaucoup à maman Rosette, maman Rosette la fleur d'amour, merci beaucoup. Mponi oza agité boye na obiya ndenge na nga, sikoyo nde naza agité boye, nazwa mobali na yo ata apa pasteur na obimisi baverset biblique oyo ezalaka dehors après Apocalypse. Vraiment danger de Oyebi, mort. après Apocalypse baverset mosusu ezalaka, oyebi. Eh, Yo moto okomisa yango. Oyebi na ngwenga te mo bino loba na oyebi na nga te. Merci beaucoup. Nanda Bomanga. Merci beaucoup à la team Rihanna, top modèle, la reine d'Angleterre, Anna Stella, maman na Marcelo. Merci beaucoup à Mariam Irène Shira, Motema Jerry Bush. Merci beaucoup Junior Bilo, Junior Bilo, Yanga privé personnel. Merci beaucoup à Donny MC, hein, ah, oui. Hein, Bonnie MC, à Magali Pame. Merci beaucoup à Mireille Ileka, Mireille Ileka, la grande dame de Bruxelles, Motema Chama Sunda, prêtre des prêtres. Babi Mère Yone Makambu. Merci beaucoup na bato nyonso balandaka biso, Ousmane Badimu, Espérance Mes Badimu, Espérance Mes Badimu. Ah, nada. Merci beaucoup na bato nyonso balanda biso. Bye, play. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement, ba émission sportive, émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina e Kongo eye na mopepe ya sika.